les amis de Valia Bessalé, abonnez-vous massivement sur votre chaîne Valia Bessalé officielle TV. Bisous de moi. Je retourne à Balandignon, ça y a Valia Bessalé officielle TV. De l'autre abonnés na Elubu ya Valia. Elubu ya Valia leo na bongo se bino bongo eza fumbwa la biso to accompagner o na makayabu ya pembe o to benga makayabu ya ambassade. Toza bongo na fumbwa na biso na ete papa kana mesa okofisa na pembe ya biso. Toza bongo na fumbwa na biso, fumbwa ya biso kokota bongo mbisi ya oka o eza bongo mungusu. Deja na tiaki yango na mai, deja lembaki ya moyo, na kotia mwamba, na ulamba yango na mafuta kwili, na kotia pe mwa ndenge ya mboka nde tomesana system, mafuta mbili kokota kaka muke. Na kotia bongo tomate na ngai ya mbuma, naza bongo na oignon, naza bongo na pilipili ya vert, na kotia ndembi, na kotia na ai. Mpona makayabu na ngai, makayabu na pepe ya moyo, makayabu na ngai na okomplike ya mote, na osaka juste makayabu na ngai na tomate ya mbuma, on a besoin de gingembre, on a besoin de céleri, et puis on a pilipili, na oignon, c'est tout. Bon, première étape, on a la fumba la bongo, na mai ya moto, pour la fumba oyo za la tempe bololo. Fumba na mai ya moyo, na bandi bongo ko sa na mai ya moto. Bongo di bien mai na ngai za ya moto. Po na ebite to mtu fumba za. Ba fumba bateki la biso mpeza la tempe ya bololo. Na ke bongo fumba na mai ya moto. Banda ko la fumba na ngai bien. Na soko ni fumba. Pour moi, mon première étape, na sokole fumba nanga, na tie fumba nanga côté. Maintenant là, na kobanda kotia, na sa biloko nanga na kotia mwamba, na tie mai nanga na moto, na tie mwamba nanga nano. Na bandi kotia mwamba, na tie mwamba nanga na nzungu, na mai moto. Tia mwamba. Na tozo tia mwamba na biso. Fumbo eza mwa bele, eza mwamba. C'est bon, totie mwamba na biso na moto, bongo na ozwa huile na ngai. Na tie huile. Mwa mafuta mingi te mpona otima mpe ba cholestérol. Mwa malade ekoma oye ebele mpona ba mafuta. Na ozwa na besoin ya mbisi na ngai ya kokauka eza déjà prêt. Na tie mbisi na ngai na mai. On a mélangé, c'est bon. Bon, on a maintenant, on a tomate. Tomate, on a un bouma. Ils ont déjà un peu de chocolat. On a quatre on a mixé à moitié. On a tiré un caboué. Et qu'on les banane, il y a un moment qu'on a fini tranquillement. On a tiré tomate, on a tiré tomate, on a. Et puis, oignon, on a préparé déjà. On a tiré oignon. Petit oignon na biso. C'est bon. On a dit kibe nanga ya jumbo. C'est bon na tie. Na tie déjà biloko na ngai nyonso. Et puis on a mafuta ya mbila, kotia yango tout à l'heure ekotoka nzela moko na biloko na ngai. Bon, bomoni ndenge nasali fumbwa na ngai. Non, là, il fumba un système, là, il fumba ya vert. Tu sais quoi, il fumba na biso te tient à côté, tu as une zone te tient à moto, te tient mai, tu as biloko nyonso, tu as la fumba te tient à kati. Na tient mai na nzungu, na boki mwamba na kati, na boki mbisa kokauka tomate, makambutu, tomate ya mbuma. Tomate ya mbuma makambutu, tout ça na boki na kati, na bosa na kibongo na besoin ya pilipili na mai ya vert. Na tient pilipili na mai ya vert. Comme ça, tu as nzungu, tu as biloko na biso nyonso et toka ti eko sangana. À suivre, tous les biloko na biso nyonso et bien là. Et puis, tu as la bino juste après. Tout le monde dit biloko na biso ndeto sangisa ki eza da kotoka. Bakisa bongo mafuta mbila mokie kaka. Mafuta mbila mokie. Tout le monde dit biloko na biso. Les autres qui aiment bien. Petit comme et toka lisusu comme ça fumbre et quoi pour rejoindre après jusqu'après. Merci bon. Mais bon, moi banabiso na bambisi nyoso ndenge totiaki. J'espère itoki to comme ce qu'on étape ya kotia fumbwa na biso. Na vi fumbwa na ngada na sokolaki na bwaki na kati ya nini.
tie fumbwa na biso tobaloli donc fumbwa na biso tobeti osala mo système ya fumbwa vert okomona résultat nango na suka natie fumbwa na nga na mikie mpe kobalola tomate na nga yango moko to déjà efinamaki cameraman na biso tosenga mpenza ozwila biso fumbwa j'espère bomoni fumbwa na nga eza toujours vert voilà tokotika ngo bongo etoka kaka moke po tolamba fumbwa na biso ya vert nakozwa su type jumbo na nga moko nakobakisa fongoli bongo kibi na nga naza yango baga pesanga mwa mpasi kofongola kaka kolamba hygiène par rapport à hygiène faut kolata mwa ga so ozolamba sadepa mpe naboni bongo makopine hop makuba la mama de la Kimora omoni copine no alambi bongo fumbwa vert c'est bon totika fumbwa na biso etoka esu mwa moke bon namoni bongo ma copine hop makuba la mams de ayem mwa moi tomela moi eloka malili mingi balai nyonso ya Valia Bessali officiel TV bokende bon ko s'abonner massivement gratuitement sur votre chaîne Valia Bessali officiel TV vous partagez vous likez ma vidéo et ça l'ira bien namoni bongo mon vieux Babi Monzale le papa des clés salutations à yo c'est bon totali fumbwa ya biso tomoni bongo fumbwa na biso ebeli fumbwa ya biso ebeli tokobalola mwa moke juste kaka tomeka mpe mungwa fumbwa ya biso eza toujours vert papa cameraman toyela biso vraiment meka mwa mungwa wow oyeba kolamba esalaka elengi moko boye mingi s'abonner vraiment massivement sur votre chaîne Valia Bessali officiel TV pour découvrir ma comme belé on a battu dans un problème on a pas kolamba mbika te o misili o nini awa to sala nyonso donc les lugu ya Valia tozona ba biloko nyonso ya mboka na biso to ba sama mungu na biso muki après to kitsa fumba na biso voilà donc fumba na biso kitoko makasi j'espère que mon eki ndenge na bandaki na sokola efumbwa na ngai na lambi na liboso mwa bana bambisi biloko na ngai nyonso ntango eyaki kobela nsima nde toyaki kotia fumbwa na biso donc bo hésite te bomeka vraiment système ondenge na lambi fumbwa bopesanga raison bomoneke eza mpe kitoko eza mpe kaka chaque fois tokangama na modèle moko tovaria mpe cuisine il faut varia pour papa bi bazana kuza to varia ba ntango aliaka libo moko wana esalaka bien ya moto varie au changer omoni ke papa pazo sepela na table quand même la fumbwa na biso ebeli fumbwa na biso ebeli tokotia yango bongo mopanzi fumbwa na nga j'espère etikali ka vert na bongo na étape ya makayabu na kozwa toile na ngai esalela makayabu yango oyo nakotia ngo na moto nakomatisa moto mwa moke parce que natiaki na se mpo na fumbwa la nakomi etape osa makayabu na na huile na ngai kolza yango oyo kolza olive natie huile na ngo na moto huile na biso c'est bon tokozela huile na biso échauffe bongo tokolanda kokalinga makayabu on a bien chauffé bon bamela kaka moi moi bandi olamba na sa moi lesenga moi lo ramali le sala bien moi déjà te ça moi batener na sa moi pesa makambo zo makamba bi pese loko mon vieux Erwin Mulumbu babi ya jogo za jogo yo yebi
Vivien Nanga, na moni bongo babi mondiali les papas des clés. Chaîne Nabino Yangoyo, Bino se vous abonner vraiment massivement sur votre chaîne. Valia Bessale officiel TV. Kuna Borozwa, Nyon spécialika, Ningte Bando Zapi Bagag et Kokota, émission bien politique et Bandokota, Makamba bien cuisine et Lubu ya Valia et Kokota. Tu as bon peu dans les petits plats de Valia et Kobandozala, on va petit plat Valia dans Bandosala, et Lubu ya Valia et Kozala. Donc, moi, ma cambrisé, Bélé, tout ça, la Bouzama décidé, beaucoup c'est là. Na boni bongo, Maya chérie, mi fi Tilanda. Tilanda lo c'est. Moi ça pembe babila metiola mifiti landa yo na biso ya makaya na biso to la bo makaya na biso déjà to teki na moto là voilà comment il makaya na biso vraiment eteli voilà makaya na biso eteli et na teki makaya na biso e kauka vraiment makasi non to makaya e kauki vraiment et ça la pas bien te. Là, c'est une bonne étape. Il y a beaucoup de makaya bonabiso. Donc, moi, fait des lauriers, na boîte, na kati, na tungulu. Mais comme sous fidèle internet, pourquoi maman Valia a boire qui fait des lauriers au moment où on na makaya buna oignon. Et ça va bien parce que tous les même poisson, même makaya bou, pour qu'on boit comme oignon, soit fait des lauriers et puis ça moi pimbo ya bien na ilubu. Et puis ça moi pimbo ya bien vraiment na biloko. Donc voilà, tous les même poisson, ata makaya boupé, au qui aux hommes matungulu na yo oignon, ou bois kanakati. Vous voyez, aux hommes na ke, pour les gens qui fait des lauriers na ma, et puis ça moi pimbo ya bien na biloko. Donc voilà, makaya na biso, et comme presque na souka, toujours continuer pour la makaya binama. Oui, qui pimbo et ça parce que n'a qui fait des lauriers, n'a bois qui fait n'a pas oignon. Et on vous amena, et donc fait ça pimbo, il y a bien. On va continuer bon. Makaya binabiso. On va bon continuer ça ya makaya binabiso. Na bosa les grands caméramen pour mon Lili ya Valia Bessale et eux de ma kitoko boye ba le bi Jérémy Jérémy Babylon noir yende muta simbi makambo na chaîne donc pour mon ba image de ma kitoko boye pekade c'est bon Jérémy l'homme noir on a terminé déjà kitoko na profiter bon on appelle ça bambote na nga ebele na kembo na moni le patriarche c'est homme mon oncle chéri. Mais c'est Dieu de l'Andou, mon thème à maman Françoise Babia Vanda, madame. Na musika na moni bongo ige makolo, yazala mingi na chiko semeli simple garçon, na moni bongo ange mukumi ya ba ange, na bosani te mon vieux dadi. C'est bon, to komi bongo. Ma kaya na biso c'est bon, ma kaya na biso est après. Ma kaya na biso c'est bon. Maintenant toujours passer l'étape, il y a sauce, c'est ma kaya na biso. Na le makabu na wana uta ngo compliqué que non ça ngo ka ya tomate ngoma et puis na kocha na matungulu na bali na kokanga iboso tomate là ni tomate na kuta tomate na ma alimba muke après si bali na koya ko bakisa matungulu et puis na tomate ya momoko elimba bon tomate na biso ya ngo moni bien tomate na nga nyonso ya ngoyo et les tomates et après on reçoit bongo matungulu na ngana poivron déjà na préparaki na retient bongo na katia tomate na sauce na nga na matungulu nyosa na sauce ya makaya na biso oignon na nyosa c'est déjà oignon na ngai. C'est bon oignon, na poivron. Pour me faire que le moment moutier. Et puis tu retires quand vraiment et tu as bien et sangana nyons. Et après tu rejoins là. Mais bon, tu moni bon sauce na biso. Au moins des matungulu na biso nyons pelembi na poivron. Bon on a rejoint type na ya poulet. Na fini na sauce na ngai.
matungulu na biso ekomi vraiment bien elembi bien kitoko na baloli bongo sauce na ngai epuis nakozwa gingembre na ngai yango oyo nakorâper juste un tout petit peu, pas beaucoup, un tout petit peu non râpé. Voilà, on va râper bon les gingembre. Gingembre juste un tout petit peu, c'est bon. Gingembre donc nous avons maïs dans la moto. Voilà. Voilà, tout petit comme sauce na biso. Et tout comme pied. En même temps. Bon, une sauce n'a déjà c'est bon. Après, nous avons ma kaya bunangai. J'ai vu ma kaya bunangai à moi. La sauce n'a ma kaya bunangai na zone ici à mon plaque. Na tiens moto na moi, moto moké. Et puis nous avons la sauce n'a nyonso. Et côté na ma kaya. Voilà. C'est mon sauce na biso quotidien. Voilà. Tu tiens moi mon toka ya mouké, tu tiens kango et tu comme qui après c'est bon. Ouais, tu comme presque à la fin biloko na biso ebeli. Donc biloko na biso ya moyo. Makaya na biso est après pour retirer mon table. Biloko na biso ebeli. Et puis tu sali fumba na biso ngoyo fumba na biso ebeli etia bongo na sani mpona koservir na table bato balia tolambaka babi tolambaka salaka mwa bien fumba na biso ya ngoyo. Mais bon, biloko na biso yango bomonaki ndenge na bandaki na ndenge na komi na suka da na lobaki nyonso makaya na biso yango fumba na biso yango ekomi prêt. Biloko na biso bongo tokokolia yango bongo na fufu biso toza ba congolais tolinga mingi fufu fumba na biso na makaya bokolia yango na fufu bokolia yango mpe na kwanga tout comme mpe moto alia kwanga te so omoni kolia makimba makaya bodia na makimba elekaka nango c'est bon. Na profiter mingi na opesa mbote na yaya na ngama yaya chérie Christelle Panda motema ya papa Franklin komona babi mingi tolambelaka papa mon vieux papi malanda yaya moko bien yaya moko cool papi malanda ya yo yango wana yebisa vraiment mère mingi asala roba pla ou ekosala bien mais bon tokomi bongo na suka émission na biso na bosani te mon partenaire privé mais c'est Audrey Kouti qui risque formation ba union si vous avez posé pour passer formation à KCS vous contacter monsieur Audrey Kouti qui en tout cas vous a décidé pese loko na moni bongo mon sponsor privé Erwin Mulumbu babi ya jogo za jogo de kwa star yende be amuta simbishi ngo ya vale ya besale Erwin Mulumbu ya yo ya mwana big up